bokonzi na bilaka toyende kopambola kombo na yo pe tone tolikiti ya bokonzi pe kiti na bunzambe na yo na tongo ya lelo pwe tozali mosanto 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 ya Israel. Kolo tozange loko biso tokoki kopesa yo biso bamama ya kofukama nzambe. Tosengi mawa na yo nkolo fungula biso misu oye mona kamatoi oye yokaka na molimo. Dispose mitema na biso makanisi na biso evanda na kati na esika oyo. Me makanisi na biso etelanga na te nzambe. Tobosa na nyonso ya mokili oyo pona koyoka liloba na yo. Tika ke kiti na bokonzi na yo epambola mana kombo eza likolo na nyonso nde na bondeli boy. Amen ba mama. Amen. Makomi, amen. Makomi na biso ekutami na Matthieu 6. Matthieu 6 tozo bandango na verset 24 tina 34 na dernier verset. Matthieu 6 24 tina 34. Lisese oyo nasire biso nyonso totangaka Biblia toyebi nini oyo ngai nalingi nalobela na tongo ya lelo. Natangi makomi na. Haleluya ba mama. Amen. Nzamba makambo minene, nzamba asalaka makambo oyo elekelaka mayele na biso ba mama. Tozoko mitungisa pona nini? Tozoko abandone liloba na nzambe pona nini? Tozoboya makomi ekomema biso na bokonzi ya likolo pona nini? Toboyi musala ya nzambe pona nini? Tolingi bilamba pona nini? Tolingi mbongo pona nini? Tolingi mukili oyo pona nini na makambo na yango? Ba mama temi na biso lelo ezali ke mbongo to nzambe. Mutuna epesa meli biso mbongo to nzambe. Yo na ngai sikoyo foto pona tolingi nzambe to tolingi mbongo. Awa makomi ezali koloba na biso ke topona kaka bele mokonzi moko. Mutu oyo alingi asalela satana atikali na nzela satana. Mutu oyo alingi asalela mbongo atikali na nzela ya mbongo. Mutu oyo alingi asalela mukili atikali na loyenge ya mukili. Me mutu oyo alingi kwa adore nzambe akoki kwa abandone nyonso ya mukili oyo atalela nzambe. Haleluya. Makomi etalisi biso exemple awa ke banzete elataka bilamba ya talo. Bien aimé, banzete elataka bilamba ya talo. Banzete elataka matiti ya kitoko. Tomonaka matiti na nzete. Ebandilaka kaka teke matiti ebimi na nzete eza ya kokauka. No. Matiti ebimaka na nzete ezalaka ya pete pete. Ya pete okoki kotafuna yango na munoko. Sima nango nde ekomaka nde makasi. Bongo sikoyo biso bana na nzambe. Esengeli pe bondimi na biso ndenge ezalaka ya pete pete lokola ya babebe. Lelo esengeli likasa ekoma makasi bien aimé. Makomi ezali kotalisa biso ole ya makambo nyonso esengeli tosala liboso volonté ya nzambe. Esengeli toyoka liboso mungongo ya nzambe tata. Esengeli tolanda mungongo ya nzambe oyo ezali kobelela butu pe na moi. Esengeli toluka makomi mikolo nyonso ya bomoi na biso. Esengeli totanga makomi mukolo na mukolo. Ba mama, soki tokotangaka makomi mukolo na mukolo gloire ekomata na nzambe. Tozala kaka bandimi teke tango bakokota na lini nde na kobondela. Tango na kokota na lini nde na kotanga makomi. Ozali na likambo kosala te tanga Biblia bien aimé. Tanga Biblia, medite Biblia bien aimé. Soko ozali nanu koyeba ko medite te, banda kosala kaka lecture bien aimé. Kota atam na mukanda ya David. Alléluia ba mama. Amen. Melelo tozali komona musala ezwa ya esika ya nzambe. Lolendo ezwa esika ya nzambe. Teti ezwa esika ya nzambe. Toza ba chrétien, to toza ba non chrétien. Mena munoko na biso naza chrétien. Mbongo ezwa esika ya nzambe, bien aimé.
bozwi ezali pamba na se ya moi oyo. Awa batuni biso mbongo to nzambe. Awa batuni biso okoki kosalela nani? Balobi ke tosangisa nzambe na makambo ya mokili oyo te. Mikolelekaki tolobelaki mwinda na Mungu bien-aimé. Mwinda esengeli epela na mokili mobimba po ete mokili ezala éclairé. Exemple wana ya kopelisa mwinda likolo ya mesa bien-aimé ezali ko éclairer mokili mobimba eza kaka ndako na yo te. Ebele bayebi nzambe te bana posa na yo intercesseur. Ebele bayebi nzambe te bana posa bilamba na yo te. Bana posa ya mbongo na yo te. Me bazana posa ya liloba ya nzambe pone bikisa bango. Me lelo bilamba ekoma kitoko koleka liloba ya nzambe. Lelo mbongo ezali na nguya koleka liloba na ensemble. Lelo mutazali kofongola l'église po na mbongo bien-aimé. Lelo mutazali kofongola l'église po lataka bien. Lelo mutazali kofongola l'église po kumba mutuka. Oya kumba kate banda bomwana na ye. Mbongo nzala na ye nyonso oya kufaka aye kofutila ngo na nzela ya kosambela. Alléluia ba mama. Amen. Esengeli tobanga nzambe bien-aimé. Ebele bakomisa mibali batia bango na esika ya nzambe. Tozwa bana totia bango na esika ya nzambe. Tozwa bisengo na biso ya mabota totia na esika ya nzambe. Liboso bana na ngai na ndako. Liboso mubali na ngai sima nango bana na ngai na ndako. Troisième place nde nzambe. Alléluia ba mama. Amen. Nzamba zali kotalisa biso nzela oyo biso tozali kolanda. Me biso tolingi tomema nzambe na banzela oyo ya biso. Bana bazwa esika te bien-aimé. Po ete bana ango bazali pamboli kuute pai na nzambe. Me bana lelo bakoki kokoma malédiction te. Bana lelo bakoki kolongola yo na nzela ya losambo te. Bana lelo likolo ya nzala bakomo mema bapara na bandako ya nganga. Kaka bana wana bazalaki lipamboli epai ya nzambe likolo ya mbongo oke kozongisa bango na maboko ya Satan. Alléluia ba mama. Amen. Mubali nanga alingaka te na sambela. Mubali nanga ndenga sambela kate ngai pe na kosambela lisusu te. Mama, tanke yo tia lolendo na première place okomea mubali na église ndenge nini? Otia lolendo na première place okomema baninga na église ndenge nini? Na munoko na yo naza intercesseur. Na munoko na yo nazali mama motei. Mama motei sans position. Munoko na yo elobaka mingi, elobaka makambo oyo esepelisaka nzambe te. Baninga tango bazali kokende intercession, yoko molula na yo mbongo, okumbanaka na saki na yo, na valizi na yo, ya bilambe uti tiriki na signe, oke nango na église ko partager. Donc tango ozali kokende, ozali na makanisike, mama Ana kozwa sandali boy, mama Maria kozwa sandali, mama Iza kozwa boy, mama Vera kozwa perique, mama Vera kozwa pantalon. Alléluia ba mama. Amen, amen, amen. Église ezali zandu te. Na ye ko insiste na bateki. Église ezali wenzete. To se souvenir na Jérusalem. Mwana na nzamba azalaki na esengo ya kotambola likolo ya mpunda. Batandeli ye mandala nzela mubimba. Atondisamaka na esengo. Babelelaki ye Ozana, Ozana mwana na David. Metango akomaki na Jérusalem. Akendaki kopanza bamiyibi ba oyo balingaka mbongo ke liloba ya nzambe na temple. Alléluia ba mama. Amen, amen. Kwete temple ya mabonza bien-aimé bakomisaki yango esika na bango ya kosakanila. Babosanaki nzambe me batiaki musolo na bango na première place. Esengeli to luka nanu bomengo ya likolo bokokuta yango kaka na Matthieu 6 na verset 19. Alléluia tina 21. Amen, amen. To weli na nanu bokozi ya likolo bien-aimé po ete oyo kotikala ekopesa mela biso. Nzamba lobi boluka ngai nanu na sima ya koluka ngai nzambe na kokanisila bino.
apesi biso lisese ya banzete oyo ekolaka oyo elataka. Haleluya. Bien-aimé bana na nzambe, esengeli toluka nzambe na lolenge nyonso. Yango wana azotuna biso mutuna, eske mbongo mutu ezali na premier place to nzambe? Osalaka musala, obandaka musala na 6h du matin, oza kutu na tango akotanga Bible te. Ozongi na ndako le mbangu, obimi lisusu okei, ozongi 23h, 22h na ndako, fatigué. Alléluia ba mama. Amen. Pona nini ndako yo ozotonga ezokosenga fo osala lolenge wana obosa na nzambe? Me Bible tuni biso mbongo to nzambe. Bien-aimé, mbongo to nzambe, ba mama na Yesu. Toluka bomengo ya likolo, toluka nano makomi na nzambe, toluka kosalela nzambe. Na mukanda ya AG1, bien-aimé, soki totangi makomi na mukanda ya AG1, nkolo atindaki AG aya koyebisa biso ba Ezarielite ke musala ya nzambe ezali kokufa. Musala ya nzambe ezali kokufa. Réponse na biso ba incrédulité. Tolinga mbongo, tolinga sapi, tolinga babote. Oleto mema liloba ya nzambe, na ndako na nzambe, tokendaka na bilamba ya talo. Biso batu tolata basutani. Biso batu tolata basutani. Réponse ezalaki nini? Na bandeko yo bazalaki na oje. Ketango nane kokite pona kosala musala ya nzambe. Pona nini bazalaki na bafer na bango bien-aimé. Soki totangi mukanda ya AG1, tokende komona bokauki nini oyo nzambe alakelaki libota Israël. Alléluia ba mama. Amen. Combien de fois topesaka réponse ketango nano ekokite? Réponse oyo pe na zwa yango epai ya ndeko na nga mobali, mwana mama na nga. Aloba na ngai ke tango akosambela nano ekokite. Bien-aimé bana na nzambe. Ozoluka mbongo na nguya ya nani? Na nguya ya nzambe. Makasi ozolukila mbongo nani apese ezali nzambe. Pema yo lamukili nani apese eza nzambe. Makoki nani apese ezali nzambe. Ozotia mbongo na premier place. Ozotia bozwi ya mokilio na premier place. Bozwi oyo ezali pamba. Bozwi oyo kotikala nango lobi. Bien-aimé na lobi teke tozwa te. Toko zwa na biso. Me awa Bible ezali koloba na biso. To weli la liboso bokonzi ya likolo. Alléluia ba mama. Amen, amen, amen. Bien-aimé makomi ezali koyebisa biso. Awa pe na verset oyo elobi yango. Na Ecclésiaste 8 na verset 8 elobi na yango. Nani oyo akoki kobakisa mukolo na bomoi na ye? Bien-aimé, nani akoki kobakisa mukolo na bomoi na ye? Oyo ezalaki lobi soki tozalaki lendi, melelo toza mardi. Bien-aimé, tango tokokoma na butu na 0h, tokokoma mercredi bien-aimé. Nani azongisa yo sima? Nani akosaka yo? Ozana muninga songolo mpakala. Alobaka bino ba prière na bino wana ya 5h. Bino ba prière na bino wana ya 1h du matin. Nani azongisa kosima? Oyoka katoli ya nani? Makomi ezali koloba. Anva toko se preokupe na makambo na biso. Esengeli nano toluka nzambe. Tozongela makomi bien-aimé. Chapitre na pesa kango mingi totika masumu tozongela makomi. Isaïa 55 verset 6 tina 7. Totika masumu tozongela Yahweh. Toluka ye tango azali komonana na Jérémie 33:3 bien-aimé. Tika Jésus-Christ azala centre ya bomoi na yo. Pesa ye motema na yo, linga ye mikolo nyonso bomoi na yo, po ete atambusa bomoi na yo, atambusa bomoi ya bana na yo. Pesa ye motema na ye, alingi ke to pesa ye motema, to linga ye na kati ya ami pe esprit na biso. Deutéronome 6:5. Amen ba mama. Bien-aimé, soki oloni okobuka, me soko oloni nguba yebaka okobuka madesu te.
makomi ezali koloba ezali na parabole Yesu alobaki na Matthieu 13:18 tina 23 esika alobela nani aloni abwaki na prince moye ye kausi yango bandeke baye badodi yango mususu aloni liboso ya basende likolo ya basende bien aimé likolo basende wana mamai ezate likolo basende mabele ezate likolo basende lititi ebotaka te bien aimé me mikolo nyonso yo buaka ndona na yo likolo ya basende pona nini olingi mukili mingi koleka nzambe. Haleluya. Amen. Esengeli tolona na mabele ya kitoko po ete tomona gloire na nzambe. Bible ezali koloba na biso esika bomengo na ngai ezali esika pe motema na ngai ekozala ezali kaka wana Matthieu 6 na verset 21 bien aimé. Alléluia. Esengeli Jésus azala centre na bomoi na yo makambo ya lokoso ya kotia mbongo liboso esengeli totika yango po ete totia Jésus Christ liboso ya bomoi na biso. Tobosa na memi oye leka bien aimé soki okweyaka mbala ya liboso osengaka bolimbisi telema pono kontinue nzela. Soki ezalaka na likambo songolo mpaka lekweyisaka yo mama zongela nzambe. Soko senga deja bolimbisi na mabe songolo mpaka lekweyisaka yo. Continue chemin na yo. Kotala gauche à droite te. Kotala biloko ya mukili oyo te. Kotala bagrifi baninga balataka te bien aimé. Tikala kaka na se ya makolo ya Yesu. Tikala na ekuluzu ya Jésus Christ. Pono sambela nzambo azali na bomoi. Alléluia ba mama. Amen. Esengeli to sala oyo ezali lelo bien aimé. Esengeli teke to sala oyo koya lobi. Po ete lobi ekozala mukolo mususu. Bapesi biso exemple ya fourmi. Na mukanda ya batoli 6 bien aimé. Balobi ke fourmi azana noko te. Azali na yaya te. Azali na mutu te. Azana responsable te. Me fourmi wana tongo. Atele maka. Aye kolamusa pe yona ngai mama biso batozali ya kolala. Fourmi alamusi biso. Tozo exemple ya fourmi. Tobondela nzambe bien aimé. Totia nzambe na premier place. Totia nzambe na makomi na maloba na biso. Totia nzambe na misala na biso. Totia nzambe liboso. Soki tokotia nzambe liboso, nyonso biso tokosala ekokende malamu. Balobi na biso bandeke na likolo basalaka te, baliaka te, me bazali na bomoi mikolo nyonso ya bomoi na bango. Po ete nzambe nde mutakelaki bango. Alléluia ba mama. Amen, amen. Sala oyo ezali lelo. Koloba teke ngai na kosala lobi. Lobi ezali mukolo mususu. Soki likambo eyeli yo lelo mama, sala yango lelo. Babengi yo lelo na musala, kende lelo. Babengi yo na musala nzambe, sala lelo. Kozela teke ezali lobi. Ngai na kosala. No, lelo. Poete lelo ezali lelo, lobi ezape lobi. Poete Bible lobi awe sika totangi lobi ezape na makambo na yango. Meto sala lelo bien aimé. Tokotisa nzambe wana niongo. Poete kosali la nzambe ezali kokotisa nzambe niongo. Batango na yoyo ezali ko sakrifie eko kende pamba te bien aimé. Lifuti ezali, lifuti ya nzambe tango eyaka ezalaka ya mubimba. Ozala mubola, ozala vevi, ozala mwane tike ndimela nzambe. Poete bane tike nzambe ayebi bango. Bien aimé, batu ya mbongo balingi nzambe te. Batu ya mbongo bazali na maboko makasi bien aimé. Bazali na lokoso. Azana posa ba yako bakisila ye. Ole ye a libere. Babola bazali kolala nzala. Bane tike bazali kolala nzala. Me ye akomisa mbongo na ye kuse ya kotia mutu na ye. Alléluia ba mama. Amen. Na se souvenir na lisese ya ndeko oyo asala ka bomengo na enasire zana mukanda ya liki na bosa ni chapitre.
asalaka bomengo na ye asalaka bomengo na ye amoni ke bomengo na ye efulukaka deja alobi ke ndenge naza boye nakovanda nakosala lisusu te po ete bomengo na ngai oyo ndenge ekomi ebele haleluya esika wana kaka na banda kolia na banda komela nzambe atala ye tala zoba oyo azangi yesu azali koadore diable kaka na butu ya lelo ozali kotika bomengo oyo ozali kokufa haleluya bamama Amen. sala oyo eza lelo bien-aimé lobi ezali ya nzambe kozela lobi te bien-aimé sala lelo kolia lobi te bien-aimé lia lelo kolata lobi te bien-aimé lata lelo ntango ozali kolata kobosa na nzambe te ntango ozali kosala kobosa na mpe nzambe te tobondela na kotika te bien-aimé toluka elongi wana ya nzambe mbongo to nzambe bomengo ya likolo to bomengo ya mokili oyo alobi ke toluka nanu bisengo ya likolo nsima nango oyo kotikala ye nda kopesa biso bien-aimé alobi ke bozali komitungisa mpo na nini bokolia nini nzambe aza kapable mpo na ya kopesa mobola oyo azangi lipa alia na bana nzambe aza kapable ya korekomande mama songolo mpakala akende kopesa mama oyo azangi bilei mama ayoki kokoko na porte azwi eloko ya kolia na bana ondimaki te kondimi yango bien-aimé aleluya Amen. esengeli tosambela lelo kozela lobi te peut-être lelo ezali dernier jour ya bomoi na yo bien-aimé mukolo yango tango eyaka ekanelaka te esengeli to se prepare yo kendeki kotika muninga na cimetière bien-aimé lobi ekozala mbongo te moto ekende kotika yo na cimetière mpe lobi ntango yo kokende komema mbongo te okomema kaka bato oyo batikali bato bakende kotindika yo na yango bien-aimé toluka nzambe ntango azali komonana Jérémie 33 na verset 3 Bible elobi toluka nzambe wana tango azali komonana pa azali na mabombami oyo yakoki koyebisa biso na tango yo ozali kosalela banzambe mibale oyo etikali nani moto akoyebisa yo bomoi na yo nani moto akotalisa vi na yo yo na ngai tozali kokende na nzela tozali kokima mbangu bien-aimé apôtre Paul alobi tookima mbangu nanu tokomi te toyebi te ke mokolo nini tokokoma mokolo ya kokoma ezali epai ya nzambe aleluya tozela lobi te bien-aimé na suki awa tozela lobi te yo oyo wadoraka mbongo adore nzambe yoko oyo olinga ndako ya nganga mpona bapesa yo mbongo okozwa litomba moko te kolona likolo ya prince te bien-aimé kolona likolo ya mabanga te kolona likolo ya basende te kende kotanga Matthieu 13:18 atina 23 okende komona réponse na biyano mituna na biyano na kati ya verse oyo nani oyo ozali lona na mabele ya sika na mabele ya kitoko ezali muye po ete opindola mbuma ya kitoko tika ke nzambo azali na bomoi apambola biso natiki liloba epai ya mama Polina abakisili biso liloba 2 minutes nsima nango akangi priere na biso tango kokanga priere opesi maloba epai ya mama Ana nzambe alola apambola bino nakangi etwale. Gloire à Dieu. Merci maman Makesi na kotikela ngai parole. Upesi na nzambe wana merci oyo alobeli biso parce que alobelaka biso pamba te moko na biso asili koyoka oyo mama Makesi asili kolobela biso. Motuni ezali ete yo osalelaka nzambe nini parce que ye moko alobi ete moto akoki kozala na bamaître mibale te. Alléluia. Moto esengeli azala kaka na maître moko. Amen. Yo na ngai tosalelaka maître nini? Alléluia. Yo na ngai toadoraka nani? Yo na ngai ntango tosengaka epai ya nani? Gloire à Dieu. Ko bamisusu baza na banzambe na bango oyo bango basengaka. Bamisusu baza na banzambe na bango oyo badoraka. Bamisusu baza na banzambe na
bango o batambolaka na bango o baprotejaka bango. Alléluia. Mais yo na ngai toza na nzambe nini oyo aprotejaka biso, nzambe nini oyo abazelaka biso. Nzambe alobi te ndeke kutu oyo asalaka te alonaka te maza kolia ntango nyonso. Bongo yo moto oyo nzambe apesi yo maboko mibale, makolo mibale, misu mibale, oza na biloko nyonso mibale, mpe nzambe apesi yo makasi. Nzambe alamusi yo, nzambe apesi yo nyonso to esenge na moto kotelema mpona koluka kokende kosala. Soki ndeko ozosala te okolia mpe te. Yango omoni bamisusu amoni ete aza na maboko na ye pala sala, alingi kosala ta yebi te soki nakende na nzela mokuse nakende mpa tata kingani mpo kuna na kokende kozwa tata wana soki apesi ngai nakozala na ntina kokende mosala te mpo yangai na biloko makala na ndako. Me yeba na mokolo moko tata ana kobalukela yo, yeba na mokolo moko dele ya papa wana ekosila. Me oyo ya biso nzambe ezalaka na dele te, ezalaka mikolo nyonso na baoyo batosaka ye na baoyo bazondime mpe bao bazosala ye na mosomo. Yango wana totie like na biso epai na nzambe, totalela kaka nzambe moko oyo biso tondimela lokola mokonzi mobikisi ya bomoi na biso. Biso totalela kaka ye, soki tokotie like epai na ye nde tokopika. Yango wana nazalanga na mingi ya koloba te, mate ezalaki clair mpe alimboli yango malamu. Totalela kaka nzambe moko, totie like na biso epai na ye, totie like epai ya bato ya mokili te, mpo mokili aza limite, me nzambe na biso aza limite te, aza na nyonso, aza riche na nyonso. Abondeli nkolo oyo topesi yo lisusu merci, nzambe ya solo mpe ya bomoi. Yawe yo osangisaka biso pamba te, parceke yo oyebi biso, oyebi mitema na biso, oyebi baposition na biso, oyebi oyo nini biso tozali. Yango olobelaka biso ntango nyonso tu. Soki tolingi tokende na nzela mabe yo ozongisaka biso kaka na se na makolo na yo nzambe afin ke tokwea te. Tika te liloba oyo ekwea kati na motema moko na moko, nzambe atya yango na misala. Liloba oyo ebota mbuma katikati na biso, liloba oyo nzambe emema biso ntango nyonso na présence na yo. Kolo merci Seigneur Jésus na kolobela biso lisusu na tongwa lelo topamboli motei na biso papa oyo alobeli biso na tongwa lelo alesi biso nzambe bilei oyo muti epai na yo papa. Tokabi journal lelo na maboko na yo nkolo Yesu Masiya, azala na biso ebandeli ya journée kino butu nzambe yo leka na kobatela biso na banzela bakotambola nzambe yo ozala kaka nzambe mobateli mpe mosungi. Tambola na biso na liboso lokwa motambwisi mpe na nsima lokola mobateli oyo nyonso nzambe ezalaki ya yo te papa, na bomo ya mama moko na moko na famille moko na moko na biso nzambe ezala mosika. Totelemi baplan nyonso ya diable nzambe na bomoi na biso mpe na banzela na biso tokotambola baoyo bakokende rendez-vous yawe natiki bango na maboko na yo nzambe, baoyo bakokende misala nzambe batela bango afeke bakutana na batentation ya mabete ya molimi satana nzambe oyo nyonso mpe kokoya ya fole ya parole topenga yango mosika na biso totambola nzambe elongo na liloba oyo na journée ya lelo. Topesi yo merci nkolo Yesu Masiya, parce que yo yaka mpona kopanza te me yoka mpona kosangisa. Tika ete nzambe kombo na yo kumisama lisusu katikati na moko na kombo na Kristo Yesu nde totiki liloba epai ya mama Anna kombo na Yesu. Amen. Ekomi likambo ya pasi ya unanga yango na tozotonda nzambe wana na kombo misato tata mwana mpe molimo mosantu toke na mbala liboso bamama na ngai na mbala ya mibale tutondele tomitondi mpe biso moko na kombo na Yesu basante te avant